Badiaspora bakosala. Bandeko na biso ya diaspora bazosala. Ah, bon nini bamusisi asala. Papa Chika asala na bureau moko te. Wera asala na bureau moko te, mosala ni musique. Hmm. Soki ngo boya mpona est, toboya ensemble, bango mpe bakende misala te. Bapema na bapale, bakolongola babulo te. Abalongola babulo. Hmm. Mais yo ba musicien asala te, soki yo osala, yo osala. Donc bino problème ya te. Jalousie, motema mabe, to nini. Combattant tout bandeko na biso ya diaspora basalaka bazosala ere bawuti babulo mosusu bake babulo mosusu babima 21 heure soki baministère basala mpe mosala na bango basala te miziki na guerre ebalani na nini soki tobeti te barebele baso balingi bakota batiki bakokota te soki tobeti bakokota boyebenga topesa exemple simple po meilleur exemple mpa na nga vie d'en haut papa Tshisekedi le père asalaki deux ans na morgue n'est-ce pas okay. soso famille Tshisekedi mbebaki esalaka te ti bakunda bema père balongwe boulot te ah balongwe guerre ese ezwi temps ebanda soka 60 ti lelo boye te ekosilaka mpo na conseil tokobeta le 30 juin euh, ndeko ya Ferre Gola akenda kosala émission koloba ke oui arrestation ya Ferre Gola eza na bamain noire mpe ya baartiste musicien oyo baza na kati ya dossier wana babengaka yango pense bantu moni problème eyebani ke ta susu problème ya mwana moto afundi papa mais congolais okende yango kaka boye zoba so asakani na zoba bapesaka nini zoba moko parce que naza taka pasteur andimami kitsa nakoma porte parole ya mosaka leader moto otala mikolo akomi ne porte parole ya mosaka kombo na ngai notangama partout boza bongo ta batelecomane bonotanga kaka me boyaka mayele boloba makambo bazoloba momi na pasteur mpe nazwi comme micro alotuna baquestion moko bo mpo na nga mais tozalaka ne bien bobombaka me moko bokobeta na mokulu bokobeta oyo ya pasteur afingaki te nga soki esanga bien mona motu bobangaka pasteur prophète amikiti mpenza ntina se akomi mwana moke donc makambo balobaka na terre à terre sans raison hmm. combattant aza koka motu azotuna likambo nde na pharmacie babatya su pilipili Vraiment. Batuna likambo pa fala tuna te. Clan Wenge sangani réconciliation même bato moni Marie Paul te. Personnellement, mm. namona on dirait ndeko na biso Marie Paul arata chance wana kaka na premier jour. Maxi Bien-être is a dietary supplement. The plants which are inside regenerates the body, cleans diabetes and blood pressure. It removes hemorrhoids, solution for erection issues, early ejaculations and sexual weaknesses. For prostate issues, take your Maxi Bianet after your medicine treatment. Women who also got diabetes pain, Maxi Bianet can heal and change lives. You can see that all the people who are taking Maxi Bianet look better and reflect youth. Take a pod, mix it in a glass of warm water and drink. Then you will be healthy. Tabouret du savoir, votre magazine qui est présenté par moi, votre humble serviteur, autrement dit Zoom Matumba, le défendeur ya ba mama aya ya ba science sous fort décès de la presse. Papa Zuma kapamba titan ya boye vraiment c'est que musala ebengaka biso babi nouvelle tendance télévision babi votre chaîne oyo elakisaka bino baactualité nyonso oyo elobelaka bino makambo nyonso to esepasaka na kati ya République démocratique du Congo. Atika napesa mbote na réalisateur na nga mokolo na lelo, Sarive, napesi yo mbote mpasi ozali ye moto aza réalisateur nga mokolo lelo. Babi régie finale, namoni chef Jordan, chef Jordan régie finale, napesi yo mbote mpasi oza. Napesi mbote à notre DG papa Alain Ndele, napesi yo mbote bisika nini bozali ozali, Nzambe alola abatela yo na libota mobimba. Babi lelo invité na ngai ya mokolo lelo ya lelo ezali papa Blanchard Mosaka. Babi Blanchard Mosaka, molobeli ya Wenge BCBG, molobeli. Tokolobela vraiment lelo mwa makambo ebele ebele, tokosala mwa baanalyse sur makambo ebele oyo nyonso eza actualité. Vraiment tokotouche yango, tokolobela sur arrestation ya Ferre Gola. Vraiment ekosala mingi te, tokomona mpe ondie kota clan Wenge bakolobela ya makambo yango mwa mingi mingi te. Qu'est-ce qui se passe? Parce que Ferre Gola azali moko mpe ya bango. Tokolobela mwa makambo ebele ebele oyo ekolekalekalekana lelo na République démocratique du Congo. Mon réalisateur Sarive, fungola bainvité bamona invité yanga mokona lelo. Mbote Blanchard Mosaka. Mbote masa na ngai. Boni oyo yaya? O carré pepele, moral carré, makambo tu pepele ya ngai moko Gino. Comprenez, toza na kitambo. Serge, journaliste na CCTV. Ok, boni santé? Ouais, santé pepele, santé pas move carré, donc toza na biso tokobeta concert na biso ya 1000 $ na le Firenge, puis mikolo tocancele baprogramme na biso mwa moke mpo le 30 juin komi mwa pene topesa Wenge BCBG 4 x 4 tout terrain la plus belle robe na ye, parce qu'on a redémarré le monde, tojournaliser le monde, le monde est la mise à jour quoi. Makambo tout partout okende 4 quoi, Wenge, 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 Wenge. Donc aboti bana, apesi bato balupemba, apesali makambo tu. Lelo mpe Wenge ngo asengi mokolo moko kaka tosepelise, toza na choix te. Donc kala te tokota stade de Martyr mpo topesa Wenge la plus belle robe na yo. Mais masolo ya Wenge oyo ekomema mwa bapolémique mwa mingi mpe, parce que komona na est na biso bato bakokufa, mais le 30 juin wana ezali mokolo ya indépendance. Mais pourquoi Wenge préféré kobeta musique ntango bato bakokufa na est? Parce que luki mpe mwa mbilinga mbilinga, bandeko na biso, bandeko na biso ya diaspora vraiment très fâché kolobaka Wenge oyo bamoni mpasi ya bacongolais. Mais pourquoi bazo accepter jour wana kobeta concert? Est concert yango mpenza ekozala to eza annulé? Sikoyo ntango yo omonaki réunion ba diaspora tout basalaki, bayebi bazosala te mpona est, bango basala, bango badiaspora bakosala. Bandeko na biso ya diaspora bazosala. Bon, nini bamusisi asala? Papa Chéri asala na bureau moko te, Wera asala na bureau moko te, mosala ni musique. Soki ngo boya mpona est, toboya ensemble, bango mpe bakende misala te, bapema na bapale, bakolongola babulo te, abalongola babulo. Mais yo bamusisi asala te, soki yo osala, yo ozosala, donc bino problème te. Eza message oyo bandeko na biso ya est. Yo chroniqueur ozosala, cameraman azosala, mais musicien asala te. Jalousie, motema mabe to nini? Kombata tout bandeko na biso ya diaspora basalaka, bazosala ere bawuti babulo mosusu, bake babulo mosusu, babima 21 heure. Soki bamusicien basala mpe mosala na bango, basala te. Donc rep totika mpe rep mpo répété mpo tobetaka rep, tobetaka. Soki miziki na guerre ebalani na nini? So tobeti te, barebele baso balingi bakota, batiki bakokota te. So tobeti, bakokota. Boyebenga oh raja kula obwakisi nga nanga nayeba rapport ya musique na guerre. Parce que koloba déjà est eza déjà oyebi Ukraine olinga guerre makasi, bango te bauti obeta Coupe du monde, bauti kobeta match éliminatoire, équipe nationale ebetaki kaka. Biso toyoka na ensemble, tolia bere biso tu ndenge eza. Moto asala susu te ti guerre esila, balongola bato tu babulo, tozonga bachômeurs, pierre ekota bongo mpo tosala. Eloko esepeli biso clan Wenge mobimba komona na papa Chéri na kati ya, parce que ntango azoba mingi papa Chéri, parce que yo oza molobeli ya papa Chéri, komona clan Wenge mobimba bavandi, balati bapolo FARDC, eloko nini? Message ezalaki nini? Parce que bato bacomprenaki message ya bapolo oyo bango nyonso balataki FARDC te. Mais je suis FARDC eki message ya soutien. Basoutenir FARDC moralement, spirituellement, et puis basoutenir FARDC physiquement. Veut dire concert tobeta le 30 juin. Le 30 juin. 40 ya mbongo wana ekende na est. Eza mosusu tobetaki te, tozwa mbongo wapi? Félicitations. Toza na compagnie te, toza compagnie te, train tozwaka mbongo na nsima commune oyo leta epesaka biso mbongo. Soki tobeti te, tozwa mbongo corporation artistique, tozwa mbongo wana totinda na est. Batika tobeta, ekosala mpe niso tobeti, tokosepela mokolo moko wana, tokosepela kuna biso tuna stade. Donc so boza na ebembe, fo bolelaka lelaka lelaka. Nga namona ebembe, bato baza na ebembe baseka mpe. Nakomona ebembe te, kolo ebembe aseki. Des fois alelaka ebembe banda ntongo 24 heures si 24 heures azolelaka ebembe esalamaka na ebembe. Fo olukaka motu moko azofaire distraire yo, abungisa ko mawa mpe. Mais musique te ebungisa mpe mwa mawa ke toza mpe na guerre. Donc bato bakanisa ndenge nini? RDC ya lupangu moko boye, soki so botya makelele, taso miyi bakoyoka bino. Fuma nye te, RDC eza lupangu te, est eza loin, biso toza kote oyo. Mbongo tozoluka mpo toyede bango. So tozwi matanga, biso totie esprit ya mawa. Nana kokunda ebembe, seke babisa yango fele, libula ya kofele, ambome mutu formone ya kofele. Fo mutu abuta mpe courage. Nga bikaka nanga akufa, naokende cope nanga epesi nga mbongo na ti grand poids. Biso nake cope te, bon, neti admettons famille ya président na biso, topesaka exemple simple po meilleur exemple mpa nanga vient d'en haut. Papa Tshisekedi le père asalaki 2 ans na morgue, n'est-ce pas? Ok. Soso famille Tshisekedi mobembaki esalaka te ti bakunda ebemba père, balongwe boulot te. Balongwe. Guerre ese ezwi temps ebanda soki ba 60 ti lelo boye te, ekosilaka mpona concert tokobeta le 30 juin. Fo ya raisonnement moko boye ya moto aza na cerveau na libumu, libumu na cerveau, mpo no raisonne bamakambo boye. Merci beaucoup. Bozwi réponse na bino. Bino bato bokotuna tuna mwa mituna nayambi yango. Eloko totindaki, etindi biso toyamba Blanchard Mosaka, mwana mboka, komona moko ya bino, moko ya bino jeune musicien oyo azalaki vraiment na orchestre ya Wenge mobimba ntango bazalaki bango nyonso, président Ferre Gola, arrêté. Message na ntango ekomelaki Blanchard Mosaka, oyokaki ndenge nini? Naliaki te, pasi mpo nayebi boye. Tosololaka bien, il parle pas beaucoup, je l'aime, sa façon de chanter. Makambo ebebe nalingaka mpe pa na ye. Apesi mpo epaza ngai aleka na waka, naleka na prison. Prison soki oleki yango na problème ya mabe te, ematisaka. Jésus mpe aleka na prison. Ayibi te, asali mabe moko te. Bamama mokili, baréalité mokili nde ti nde ya la place aza maobima na ye, eleka nango, aobima na ye. Courage ya kobuka nango te, obima nango. Mais komona mwa ba album ezolinga tout près, album bando osala marketing na arrestation, ozomona te ke ondi ezosilisa force? Mais le malheur ne vient jamais seul. Moto alobango mondele nayebi. So ozwi problème moko boye, omwa problème mosusu eyela. Apa nga nazwaka ba 27 problème mbala moko, nazwaka chaque jour problème, mais na maîtrisaka na ngango. Chaque jour problème, pourquoi pas? Chaque jour. Blanchard Mosaka, yo mo oza problématique. Na problème na Kinshasa. Jésus asalaki inani, ateyi te, afongoli Bible te. Hérode atinda babome Jésus, ateyaka nini po Hérode atinda babome? Ayeba nakuta biso toteke ye Jésus, mais batindi babome mpo nayeba kani babomi bana to ayinani. Motema mabe moko ya dans vide. Mosu atalaka bi: "Ah, mais succès oyo na internet oyo, ye nde patron, président nanga abenge roi internet. Ah, bato bazobaka ye nde numéro 1, mais biso tosala bolonde, baokipe biso te. Bonini tokosala tosisa jo succès oyo?" Mosu succès eza ya Nzambe. Nga baka Nzambe abana nga amwa la vengeance. Mosaka soki bengi babundisa, batake nga. So Nzambe apola te yango. Baguerre 25 ans naganyaka na ngango kaka mpo natumbola nanga motu te. Donc Ferre obima na ye, eza no pose to na mama bana nguba ti komona bana nguba balanda biso na matanga ebele. Ata tolelaka, balelisaka biso te. Aotuna mpe ya mobeso to akokalinga mozoli na ebemba mama wana, mama ebembe mama ya mama na boye te. Donc mosusu bayaka na vi na biso mpo kaka na kotiola, konuire biso, koluka biso baproblème d'aller vite. Arrestation ya Ferre Gola, petit frère propre ya ndeko, pardon, ndeko ya Ferre Gola akenda kosala émission koloba ke oui, arrestation ya Ferre Gola eza na bamain noire mpe ya baartiste musicien oyo baza na kati ya dossier wana. Bon, bateya biso yango na classe, babengaka yango pensée bantu. Bantu ayebi liwa, mosu akufa, mosu akufa foma kaka koko. So moto akufi jeune, liwa nde na maboko ya bato. Or mwana moko komone mort ne amonaka mare na pere te. Akufa, liwa nde na maboko ya bato te. Collégien pepele, soki mpo olandi, omona Jésus Christ prêtre akufa na 33 ans, Lumumba akufa na 36 ans. Mais congolais amonaka fu moto akufa mokolo, soki fu moke baka bongo. Moni problème eyebani ke ta susu problème ya Mwana moto afundi papa. Mais Congolais okende yango kaka boye. Mais toza ba juriste te, toza bato baza na pouvoir judiciaire te, tozela toyoka oyo quintessence oyo parquet koyebisa biso. Mais ngai na jusque nayebi kaka mama mwana, nayebi te miseni akele bapo fera ya te, miseni akele bafera ya te, asai fera sani. Vraiment. Nayebi te miseni molongo noko ke de justice apoto mpo eloko na oza na oyebisa bango nini oza na abima na ye faux problème. Abima na ye, abima na ye, mais moi album ezolala, ezolalala marketing. Mazali te, aza na kasho, asala nini? Babimisaki na kasho, asali marketing album, azongi kasho. Je ne crois pas. Eza makambo, le malin ne vient jamais seul. Soki problème moko, ozwa deuxième nango. Eyana bon. Bato na publier na page, tozala na yo mpona deuxième épisode na biso émission. Bato batuni, batindi baquestion. Blanchard Mosaka, est ce oyokani na vie na Ozakari? Toye na kipake te, me namoni atindelanga bato moto toboma moto. Namoni atindelanga bato toboma moto. Ngai nakipake te, nasalaka pane te. Ye moko manka famille, nakenda nini, bakendaka point barre, voilà. Mais ntango azosenga boboma moto? Omoni nanga na ntango azokomona, nakipaka makambo na ye, mpo namoni guerre na ye ekomi soki 27 personnes bakoti yango, bagane na bango mpe ngai te. Ngai mpe namonaka guerre eloko bagane te. Balobi ka fai baloba, me ngai fi cible nanga eza bino te. Ma partie ya wana ti lelo, chaque jour problème moko fo botama. Et puis na esili te, na fina sous télécommande ba huit problème eza susu ekoya nango. Na ba huit problème, baproblème mosusu otolandana. Qu'est-ce qui se passe entre yo na ndeko na yo ya mabele moko, Fiston Saisai? C'est problème yango eza nini? Toswani sikoyo. Toliaki na elobi, tozalaki na matanga masala lobi wana. Nazalaka ne chaque jour problème, toza moto ani chaque, toyambanaka na biso problème ata mo te. Nena Saisai jour 2 jours passé na Orly, soki 4 jours passé, nakane presque pamba pamba, nakutana wa mutu nanga bato, toza na problème na ye. Nga problème na mutuka te, nga aza porte parole, nasala mama musique. Mama mutuka, otuni bato bateka bakare, so mama ndako, otuni bato ya cadastre. Nga aza porte parole, nasala musique. Nga na Fiston Sai toza na rapport, relation ya ya na leki. Toza na relation ya bavedette na bavedette, tomesana, toliaka, tomelaka, tokozani kutu pa la coiffe. Fiston Sai ya na yo la coiffe akufaki fa elobi, pesi famille sampu bacondoléance na biso. Grand coiffeur ya guitare ngo, donc guitare mosusu affaire makasi, otuni pole la coiffe, donc nambe wana biso masa na ngai ya coupe aza te. Donc paix à son âme. Donc Fiston, fo oyeba ke la coiffe akufi mpo olita biso, ayebisi ye te. Ta susu Abubakar Liondo, président, abosani koyebisa ye. Donc nayebisi ye na mission ke ya masa na biso pole la coiffe akufaki, mpo tokasa suki biso tu problème moko te asai. Affaire ya bana, affaire ya bana vraiment ezosala mpasi mpe mawa. Tozoyeba te, tomoni ndeko moko mobali abimi mwana na yo, mais azosala bacrash mingi. Problème yango ebandi wapi? Nayebi mwana na nga akoleka na TV te afinga nga. Mwana na nga akoleka na TV te aloba mabe na nga. Oyo to aleka na TV alobi mabe na nga, bia mwana na nga lokuta. Benga na mosaka kaka nga moko. Biso afai mavuzi, moto akoli so aleki moto nga leki yanga bakombo na nga, botuni nga, alakisa carte électeur, otangi oyo to aleka na kombo na nga, alakisa carte électeur na ye, kombo nini? Mosaka. Blanchard. Blanchard. So moto alakisi kombo Mosaka te, ozomona te. Nayebi ye te, nayebi te. Motu na vedette, motu akozwa kombo nanga salo alingi, nayebi nanga ye te. Oyo osala baventure, nayebi nanga ye te. Kombo na ngai ndenge opesa bokese mosusu succès ya susu te, bese bokese ebele, bese bademela baactualité le 30 juin ezosimba te. Ya basini mosusu bakomi na baporte parole, leader akomi ne porte parole nanga, otaki Denis Lessie, akomi ne porte parole nanga. Yango. Otaki Denis Lessie na ma campagne. Yango sikoyo, yango sikoyo, yango bato bazobake wi, bamoni oyo les garçons, notre frère oyo azomibenga mwana na yo, accompagné na Denis Lessie na ndeko na biso Ken Piana. Mais et se passe quoi? Bato bacomprendre te. Papi Mboma alobaki nini? Papi Mboma alobaki nini? Papi Mboma alobaki nini? Zoba so asakani na zoba, bapesaka nini? Bozoba moko. Parce que naza nga moto ya mayele, na yo moto ya mayele, topesa mayele te. Taka pasteur andimami kitsa, nakoma porte parole ya Mosaka. Leader moto otala mikolo akomi ne porte parole ya Mosaka. Kombo nange notangama partout, boza bongo ta batélécommande, bonotanga kaka me boyaka mayele, boloba makambo bazoloba, bobombaka na baimage eza to ngai nalobaka yango, bokende fundelaka nga, bobanda nde bazobandela nga, botangaka yango. Momi na pasteur mpe nazwi comme micro, alotuna baquestion moko mpo na nga, mais tozalaka ne bien, bobombaka. Mais moko bokobeta na mokulu, bokobeta oyo ya pasteur afingaki te, bokobeta oyo ngai nalobaki. Ngai vivaka na nga bongo, makili ya libata mpesi na mesana. Donc bato babetaka oyo yanga, badimine volume moko. So sikoyo banofinga nonga, bato tu balingaka ngai te, badimine volume mosusu, balongoli bapile. Soki ngai na nozongisilo kaka, bati courant phase phase 380 volt, minde epasuka, bati. Courant, bape groupe électrogène. Soki électrogène kaka esili, bakei so mapano de fo ti leader na ngai yoka makambo mpo ayina ngaka basepela. Mais oyo bakosala mpo na nga, moto akobeta yango aza te. Makila libata. Nga soki esanga bien, mona motu me bobangaka pasteur prophète amikiti mpenza ntina se akomi mwana moke. Leader mo bobangaka basili te, bokokendaka nkombo na nga. Oyo tokotanga nkombo na nga ofele porte parole na nga, mpo nkombo na bino otanga na nga onti. Soki otengaka nkombo na nga mosaka porte parole na nga. Soki otanga mosaka bato ba porte parole naza nango. Babengi yo naza na ntango osala émission te lelo yaya. Eh, moto abengeli ngai yo soki komene nani? Komene nani? Donc comprenez hein? Comprenez. Boleki to lelo. Ouais ouais. Donc toloba eza na bato oyo vraiment balingaka yo mingi Blanchard Mosaka, oza na plein de gens, surtout bato mingi eloko bavanda epa na yo, c'est parce que ovanda mingi na masese. C'est-à-dire ba Na mayele. Na mayele bato bakomprendre Na que oui, kiti Blanchard général, Mosaka ouais. asepesa bato mingi, mais tomenga nano kosunga na bandeko baotala biso parce que quand même toza bapanzi sango, il faut tokenda na message yango ezala très clair, makambo ezala très normal. Comment ndeko na biso akobima kamba moko, il faut Nayebi ye que te. mwana na yo. Te, ngai nayebi ye te. Yo ni mwana nga okofinga na TV. So mwana aleki na TV afinga mwana nga te, nayebi ye te. Bazo bademela kuma mosaka basala succès. Orchestre monene kutu edemela kuma mosaka na leader na bango motanga ne komona nga pamba pamba. Bazwa gaz lupemba, bala base te. Succès bato tu bakota likama le 30 juin. Tokota bino te, distraction. Concert le 30 juin tokende stade. Bokoma ba porte parole na ngai na mboko bondimaki. Mosaka succès si succès. Nase nunga étoile te nga sanza. Betoile boya pembeni na nga bo entouré nga betoile. Porte parole bosi salama. Akomisa ba leader ba porte parole. Akomisa ba prophète ba porte parole. Porte parole bosi salama. Seul contre tous. Boya la 24 nzela bozonga na sambe. Mosaka zakaka. Nayebi te beta no lisomo mosusu ya otelema telema ngo nyoko mapamba. Ouais, tokenda to avancer na biso kotala lelo musique ya République démocratique du Congo nde ezokende Blanchard Mosaka, vie ya ba featuring, vie ya ba musicien ba nde ma musique ezokendele. Réaction ya Blanchard Mosaka attaque oui molobeli, attaque oui, oyebi penza masolo ya musique très bien. Okoki koloba nini? Musique ezo ya bien, biso moto obomaka yango. OK. Ba, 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 banga biso libanda, mais biso moto obomaka musique na biso. OK. Comme to roya ya faux, to sopela ngo aber na musique. Yo mona te lelo nyonso akende bouquet boulot na zo vaquer na occupation na ba père ba texto ba okende ba chanik ba okende ba banque ba okende, ba, ba, ba soda ba odie boulot mais musicien te. OK. Surtout ni point nio paysan na guerre. Ne bebe kutu mi concert hier ebeti. Ne bembe. Mais bato ebele balobeli ya Blanchard Mosaka. Ka musique, biso to bomaka musique na biso. D'ailleurs ozo bota mono kangi makolo. Le moto abomaka musique ya Congo, ennemi ya congolais, comme on est congolais. Moto aloba parole ouais ennemi ya congolais, comme on est congolais, ti lelo na lukaka ye. Moto aleki aza te. Ennemi ya congolais ya congolais. Voilà, donc musique na biso moto baka yango. Eloko nini ezopousse tosolo nano, hein, po bato, eza pe question bato bamitunaka tunaka mwa mingi mpona papa chéri JB Mpiana. Eloko nini ezopousse ba des matchs ewumelaka kaka? Eza pourquoi? C'est parce que papa chéri aza na besoin obimisa so album sans producteur te, ou bien papa chéri atalinga da naza JB donc nakoki déjà na nyonso album evanda nango nano, ou bien eza na eloko moko peut-être oyo ezosala ke oui, papa chéri avance. Mais lelo bato mpe aboite les pas. Vraiment. Bato bakomvanisa pa album, oteka yango ya piraterie ebata record. Bakombata balingi ndula ebeta te. Makambo ebele ebele toutaki na touta na bacouvre-feu awa, kolalaka ba 19 heures. Makambo ebele ebele esalaki musique ezala bien te. Surtout musique ezala bien te, oporte misala po opiste nana oyoka yango. Esala éphémère, osala système milinga cigarette, pa moto ozosila cigarette esili. Ye aza mayele atali non. Pourquoi lelo tobetaka ba omba na ye, na ba nzembo ba recto verso, na ba conseil bato balandaka yango? Parce que bima na moment bien, bato balinga yango etikali na mito ya bato. Obimisaka mpona plaisir ya kobimisa. Même na hôpital, un mois, ebisaka mama yaka nanu. Naissance moins désirable. So papa abengi ozwaka ata préservatif, zwaka pilule. Po bana bazokota, po motiki bana babotama te. Tandi papa akama na mama bana. Bondi bondi babotama te, bopesa mama pilule, bopesa mama tonga. Bosanti mama papa aza na bana moko asala ba naissance désirable non indésirable. Oyebi ke lelo ba petite sœur na biso ebele basala 5911 na kobota na bango. Vraiment. 5911 akutana na kuluna, mwa aboti na kuluna, mwa akobota 5911. Akutana na mutu moko ya responsable, akobota 5911. 5911 elobi nini? 5 minutes de plaisir, 9 mois de grossesse, et moins 9 mois de grossesse et puis de malheur. Ozo calvaire, type anga kima na ye. Pose un enfant et puis avec un papa incapable. Na ozala calme, oti calme, papa azokipe mwana na obota na kuluna moko boye, akipaka ne mwana te. Oke mokemba kemba, komolelalela moto osali 5911. Donc papa si atalaka loi demande, faut eleka offre. Nde totala na ecopole, demande eleki offre, bato basengi eloko ebele, mokolo kopimisa bango eyaka danger. Tala bapali, moto olamba, tala pali, moto olamba bangombe, bapakasa, moto olamba bafumbwa. Oh, atiela nga mama, atiela nga po elamba mwa rare. Nde na biso ngokoma mokonzi ya mboka aketeka ngombe na wenze, banopupulaka banzinzi, ngombe yaka ngombe ekokimiso ti. Oh, tuna luketu, babiso 1500 francs, 1500 dollars, o mutu 800 000 francs. Omona moko double kota bato mosolo misa bapake na toleka bangombe na nini, babenga so oleki kota Victoire Bokasa, soki Ethiopie batiango bapensi nde tolekeleka, nde tokutaka yango. Tatoke Njili, otikaki kate, ozongi kate, bato balekani ebele, bazonyoka, bamonelaka basoso napesaka matembele wana, kasi likolo ngombe yango wana tuna nayebi prix yango. Mokonzi ya mboka okomaka, mokonzi ya mboka openganaka banzinzi. So moto atuni ngombe awuti cope, moto atuni ngombe awuti cope mpuna mwa bakilo. Donc musique, linga balinga yango, bavanda nango, ewumela na minoko ya bato. Omona baparole na yo kosala na kati, ekomi otikala masolo. Papa Chéri abaka chemin de fer, lelo epesa impulsion. Outi tiki na yo ifasiki bovide, obo ovanda na pale, ondimi cameraman, boluka mwa 1000 francs, bataximen bakata amonte ta carnet moko mpo apesa impulsion. Impulsion tosala mingi na bouton poussoir oyo tofinale te, basancer wana babesaka impulsion na bouton bongo mpo te topelisaka wana, bapesaka impulsion, bengo bouton poussoir mpo efonctionnaka na impulsion yango, baréanime yo. Tous les parcelles lelo, boulot loko eza te, ekoma na mwa eloko moko etekaka. So bateka nguba te kuna, batie balocataire mingi. So batie balocataire mingi te, bateka bière. So bateka bière te, bakata suki. Tous les parcelles landa, omoi balingi baporte, baporte ya mike ekoma fa baportail. Chemin de fer nyonso abunda ntina album wana ebima so yani te, parce que epesi bato masolo toza nango lelo. Ayembaka Kinshasa 20 ans passé, mamoto omona lelo yembaki yango 20 ans, topesi ye raison. So banzembo bongo, so alandaki banzembo mpona plaisir na bino, ebima ndenge esimba te. Mais ozomona teke Blanchard Mosaka. Mpo lelo na confusion, lelo na confusion na bana babotani batiner oyo te, bazwi bazemba batiner, bazemba bakar na zemba maternité, tozwi babana yango te, nyonso balekaka neti ndenge moko. Omona nzembo fallait esala succès, esali succès te. Nzembo fallait esala succès te, succès te, esali succès. Nga na tanga na internet na mai ya miso ebimaka na tia maboko, batuna question na bato mitu esalaka te na internet, batuni deux questions, deux questions, deux questionnaire batunaki. Mpo tuna question, faut obelaka liboma, to enviaka bato ya maboma, to ofutelaka na scène pepe, to ndoki etala bato mingi na scène pepe, po tuna question bon. Oyi deux questions. Question nyango. Redi Amisi na Fabrigas, nani ayembaka bien? Oyi deuxième question. Deuxième question. Robino na Papa Lutumba, nani akoma banzembo makasi? Koseka te, ngai nalelaka, naleli, naleli, naleli. Nabi tokomi na tour de Babel, otindi mutu pao ayeli yo nguba, mais ta baraisonnement bongo. Donc tokomi compare bacomparable, okocompare raisonnement bongo. Baza bachanteur bien sûr, baza baleki na so bayembaka bien sûr, mais bango moko soki otuni question na kokamwa, ezali nazwi singa mimamsa ndenge nini kota na kate vie dingo atumbula nga faut succès kaka. Oyo faut notunaka question chaque coin masafrene nano nabi edi oyo tozokende susu mapesa yango kotama tete nde okita no moseki nga mate fo fi alekisi obi vie dingwe vie po aza l'unique mutu, l'unique Congolais agagné vini na caleçon mwindu. Bravo vie na ngai vie dingwe. Mwasi ne asala bagangelaka na zandu, vie akenda nzambala na zandu, abina agangeli mwasi nanga bia kobeta mobali na ye, bato bakimi, azwi makala moto, mama wana mamika te, atia yango boye, avandeli yango, azotuna bato ya question: moto abia kobeta nga makasi koya moto makasi mazosika te. Obi jo wana asala kema te, atiki dingo na zandu, aketikela dingo mbongo na ndako, babisi vie na totiki 500 moko awa na petit mwa zandu, aza vie longo wana yaka vie atemi apopoli elamba boye, eziki te, mais moto ezopela. Donc bato mosusu okocompare bango te. Biso ti lelo baconcert tobeta na featuring 7 fois, concert 1000 dollars sans album. Obi lelo beta concert 1000 dollars mpo bisa mwana académie akomango ye moko, okobisa ekosuka kota sanko, mais 1000 sans album mpo papa chéri. Commune oyo tobetaki yango 600 000 francs congolais na commune, 300 $. Toza na album te. Yosi mama tombola leki na bilamba to leki na kolata, bengisa na fete omona. Mais bamaster wana mpe bazolela, bayemba, bazoyemba te. Banani? Bamaster na biso ya bakoti koti sika na orchestre wana. Ome bayemba na baconcert, bango bayemba na baconcert. Baza na besoin album lokwa bandeko nyonso te, Blanchard. Nzambe, topesa temps na temps. Ebele baza neti nani ayebani te na orchestre na biso: Achuda, Kibens, Jidel, Rio, bayebani, yebani na bango, babénéficie mpe na mwa oyo bazozwa, baza bien. Papa sentinelle ya président de la République na air, mon esprit obika koleka ne colonel général mona gaz, colonel na général. Soki pa président okota te, fo bayeba tini oyeli omona président na bamanifestation. Mais sentinelle wana amonaka président chaque jour. So mpe président amoni ete otuna papa Folaki yape oyo azobela liboso, akende clinique, azwa traitement bongo, tipese mbongo, atya provision na palais mpo ayaka na président. Nasa yo nyama mo boye alongolaka lio bakitsekwa basili lio abomaki te. Ndeke mo boye alaka pembe boye, soki garde be, soki nani ye bien biso, so amati likolo esi lio ta bambolo bavandi kota inongo. Mais yo bimela boye vie ya lio, soki ale na guise de reconnaissance, yo atikelaka ye mpo moko koboma mboloko te. Bapeti bamasa nyonso ya mise bazo se retrouve, bazwaka mwa 1000 fois, bala bakar, bala makambo na bango. Obi Didi Kalombo, toza na disque te, mais Didi Kalombo asombi Range Rover, atambola na New Range, New Range lelo mpe mopa 20 bato likolo. Didi Kalombo asombi yango, mais toza na disque te. Petit na biso Tolbert Solo oyo tozongi na Matadi no wana jeep ekuba, mais toza na disque te. Vie eza motu na yo. Yango papa malamu apesaka mwana ne mbongo na motu ke na poche, na poche. Mwana kolanda basi ye, talaka masanga na molangi, bauta usine moko. Mais nani azonga kopesa contre nde vente molangi te? Masanga alandaka nde toilette. Yango moni bato ya bar, brasserie, babrassicole bavanda na bato ya babar, babula babi non gratitude oyo masanga azopesa, molangi azopesa biso. Bakolo bar toyebaki toteki 20 bouteille mpo na ye, masanga tozomona ete yango bosala effort, bozwa koma masanga, bokoma yango na molangi. Yango moni koma masanga bakoma na molangi, koma masanga ti lelo bakoma yango na molangi, mpo molangi aza quand même reconnaissant. Papa Chéri na nsima nde tobénéficiaka, toliaka mwa lipa, toyebani cope nini atude akosala sa papa Chéri taso amona président Félix na lupangu moko mpo na papa aza tremplin, tremplin kaka. Malgré toignorake, soki odendi otelemaka te, okende kote mosusu, mais tremplin moto adendisaki yo ti bozoyeba biso bo mpo na papa Chéri. Ozoloba boye, ntango esalaka ndeni so ozomona ke wi bavoisin babimisi mpe mwa deux albums, trois albums sur le marché, mais bino bobimisaka te. Yo soki esalaka ndenge nini soki epai na bino oyoki kote epai na bino solo ya ntina bati miliki te, mais pa bavoisin bale soso, bala bango nini di babwaka soso, bolamba mpe ti awa. Mais ce qui se passe na lupango ekangama na bino etali bino te. Il faut botana tolema deso ya bongo bino te. Il faut respecter la limite parcelle te. Ba mapasa te, mapasa moto alamusi timba, alamusi mama nzuzi mpe alamukaka. Mais biso ba mapasa te, bavoisin bana makambo basalaka, biso ya makambo mosusu tosalaka. Mais biso tomoni toza na so à l'aise, topeyaka ba oyo fai tosomba, tovivaka oyo fai tovivre, tozalaka biso bien to na ndenge na biso tomilamaka. Soki obengi Chinois sikoyo, otyi biloko ke soka maboko ya osoka maboko te, omona bisa babaguette na komolia mpo eloko nde bamesani se olese yango wana. Français bisa lusu na fourchette, yo osoka maboko ete eloko chinois aleki na baguette, yo mpo olia yango. Bozobebisa bilamba ebele neti makoso elinga bafourchette na balutu te, ebebisa elamba te. Lia ndenge omesana. Biso oliaka oyo papa Chéri apesaka biso, tofosaka baninga te, bape balia na bango. Mais tokutana na bacoin, tokutana na bataxi na barond point, tasi omona mpe na station, ye azwi moto, yo otya limba bien. Tobisaka album, musicien azwi moto, akangi lokola moto abi na ya mado, mais yo ti limba bino boza na disque te. Or so tokoti na bar, yo oza na mbongo, na mbongo te, ngai na mbongo te, nakomolangwisa bato. Fo keba, ou bien naza client potentiel ya bar wana, ou bien babi ngai naswapaka. Donc papa Chéri toza so disque te. Bon, 10 ans, comment balandaka biso? Ma président abeta conseil biso, président République abeta conseil biso, président saso abeta conseil biso. Bino bana album bazobenga bino te to banini bayes na pareil baprésident mbuma ne kufa eza te. Biso ozomona nde basepela nde na papa Chéri mposo abengaka lobo pamba te. Bastratégie ezali yaya, tokokoma bastratégie te. Moto ana ndenge na ye oyo bamama so akana basi na so lelo bameka supa biloko ndenge moko te. Mama so banda kotyaka ye nanga mungu abakisa, mais basi lelo bakoma somba kwanga, bato na biso baza ndenge na bango. Vraiment. Oso asombi kwanga, atondi na ye. Totali papa Chéri na epa, epa nani, notre grand frère Sango Mokonzi. J'ai aimé l'émission ntango ayambi. Ayambi Werrason, aye yamba Papa Chéri. Papa Chéri alobaki lomo eza très capitaine wana natuna yango ndeko Blanchard Mosaka. Papa Chéri alobi avant Wenge ya biso mpe totalaka bayaya. Bavieux bazalaka liboso na biso, après bavieux bapusani, bapapa Wenge ebimi, baWerrason na JB Mpiana. Après wana, est-ce Blanchard Mosaka lelo so tolongo lelo Wenge, parce que bakoli déjà, ba bavieux bazopusana déjà na musique, est-ce Blanchard Mosaka mpe akoloba ke oui, par rapport à musique nde ezokende, Fally Ipupa, Ferre Gola, baHéritier Watanabe nde baovanda sikoyo na musique mpona olonga banostalgie bavieux? Te, baza na batalent na bango, baa na bachance na bango. Facteur chance ekotaka, facteur talent ekotaka mpe. Makambo to bakosala, bavieux na bango basalaki yango na musique, balongolaka te. Musique eza na age te. Musique eza lokola mai, incolore, inodore, eza na solo te, eza na couleur te. Pourquoi na bino bongo? Toyembaki franc congolais, bato tu mokolo ya franc congolais ayaki, mokolo na franc congolais Papa Wendo te, ayi na mokolo bainstallateur, na mokolo baregistre, mokolo balutumba, mais vocal nemi te compliquaka. Bakufi tokufaka mpo na Congo, vocal kaka Papa Wendo moko na moko bakokanga ye na fimbo ya ngubu. Ye Papa Wendo baki mokolo ya batutu. Musique ezalaka eloko moko intemporel, intergénérationnel. Zwa courage ya kokóma nango bongo. Bawata, baFally, baFerre basala époque na bango, chance na bango, mais Papa Chéri azali osala mpe buloni kitoko. Wera mpe aza kosala buloni kitoko. Kina lelo ekóma neti ndenge nini? Ekóma ko bafamille, bota yo bana, kanga bana, kanga bato na yo. Papa Chéri aza na bato na ye, concert bayaka plein. Wera na baconcert, bato bayaka. BaFally mpe bazobeta. Toza biloko ya feti feti, tokaa na repas moko te. Neti na ndako mama alambaki kaka pondu, na feti faut ezala madeso, ezala makayabo, ezala kwanga, ezala. C'est comme ça la fête. Tokaa na musique moko ate ya Papa Chéri, tokaa mpe na faut mona mpe Fally, omoni mpe Ferre ya bongo moko bakeo bavi basili neti na nini. Papa Chéri, il faut savoir passer le relais. Il n'y a pas de succès sans successeur. Eh, mais oui, ba bamonaki Zaiko, bazomona mpe baleki nango, bazomesure kitoko, bazomesure ensemble na bango, esala bango bien. Mais baleki na bango ebele bazalaki mpe na époque na bango, pas génération ya mwa distinction yango wana, parce que so otali Fally, Ferre, baHéritier bayemba mpe na bamokolo. Yango nandimaka génération na musique te. Génération natika yango na vie, eza eloko ya 0 à 25 ans, mais na musique nandimaka na ngango te. Merci beaucoup. Tozokende vraiment na suka émission na biso. Album so ebimi, valeur nango ezalaka na Afrique, précisément na Poto, mais bakombata bakanga kadena ti lelo. Mais toyomona crash mo euti tosalama awa awa, oyo eza mpenza bakofinga, oyo mpenza ekomosala mpasi. Même bana na biso balanda TV komona barando oyo ezoleka, bacombattant na ndeko na biso Boketu na moto ando soutenir ye nani, vieux na biso Sokoko, bakangi ti sikoyo, balingaka kotika kocéder te, bamusicien babeta. Réaction ya Blanchard Mosaka ntango atala mpenza makambo bakombata basalaka, eloni okoki koloba? Naloba yango 10 ans passé, yaka nango focop, yaka nango makambo mbongo po famille tata yebanaka me bandoki tout, bademo tout, mokolo na bango Satan, bachrétien tout, mokolo na bango Nzambe. Bokoma ko bosali ezanga mokolo nango. So ozwi problème, otuna nani? Oyo te, mokolo nango alaka te, nani esalama te. Donc ezanga mpe yango cope. Yo so mona na guerre, moto ayebani guerre ya 40 ya 45, nani ayebanaka guerre ya Shaba? Toyebaka nani guerre ya biloko masasi babitumba te. Ndenge na guerre ya bacombattant, Laurent Sokoko abimi, moto balansa plus mingi ye wana, ayeba na guerre eza lokuta. Bokeco akomisa yango cope, avivaka wana na Poto, asalaka neti cope ne yango wana, eza nango cope. Chance, Laurent Sokoko asopi bango, eza cope. Nayamba combattant moko. Baboma biso, babomaka cope na biso ya ndule na Poto pour rien. Nayamba combattant moko, natunaki kaka question moko, nayebisa ye boye: pourquoi bopekisi musique ebeta ntango boopesa baivoirien force babeta? Balobi tokoki kondima te bamusicien na biso ya République démocratique babeta, babeta te. Pourquoi? Tolingaka bango mingi, mais soki tozoboya babeta, c'est parce que ntango bino bokenda na baorchestre, bokenda kosente basi na bango, bokenda kotia basi na bango bazemi, bana na bango, bozobebisa baéducation na bango. Wana eza réaction combattant. Parce que ntango Blanchard Mosaka, en tant que wi molobeli, oza na litoi ya musique, réaction oyo ekozala nini par rapport ya réponse oyo ndeko combattant? Oyo okendaki ne loin, yo okende loin, yango bodiscute mingi, opesi espace trop, parce que biso bazanga eloko ya kotuna. Soki orépondre ye wana, akende na makambo ya este. Mais ye aza na Poto. Omoni, otuni ote biso tobotisaka basi na bango, wa baofinga basi na bango, basi na bango basemeki na biso, bafinga basi na bango. Makambo to atangaki yo wana, soki otuni mwana Poto, bacombattant te, kotia diaspora, bana Poto te, makambo to otunaki ye wana, soki balusi yango boye, mwana Poto asentaka na Kini te, basentaka te. Basenta baleki na biso te, basenta bana na biso awa te, bamemaka na poto, batika bango awa. Eloni bango basalaka awa oyo baleka biso osali kuna, bango basalaka te, babotala basi na biso te. Yango basalaka asosala nini? Bible français moko elobi: "Ce que tu n'aimes pas qu'on te fasse, ne fais pas aux autres." Soki olingi eloko wana yosalaka yango bato te, me basalaka yango te, kosala yango te. Ngasaka jomoko nonga na kobala vierge, makela bimaka na basi, me na kobalaka vierge, me oza motema mabe. Soki obala vierge, kanga makolo na zela vierge nde obali ye. Soki ozodevie, ozotikela banani? Oseki nga omoi biloko fa otuna nga kata abimaka na basi ya awa, babota na basi ya awa, bakomplike bamabala, mamoto atangeli, basala yango awa, bakosa bana na bango, bana na biso ya poto, mpo bana bango baa bana biso, bana na bango musique ezobebisa bango. Natunaki yango, bana na bango baketanga kota bolympia, kota bazénith, batanga kota babar, mpo so obetaka bolympia, bazénith, so bana baketanga kuna, azwi kaye kota olympia, so azotanga nsima ayoki omba nasali nyonso, atiki nano. Eza baraison moko terre à terre, eza kaka jalousie. Miso bayina yango, bayina musique mpo ayebi neti nata memamaka na loyenge kikombataki. Otuni bokeni na compte nini? Tomona yango ati bituma mibima na balabala, bato tu babimi na loyenge. Motuni oyoki wapi? Nga namona nioka, bangi babome nioka, zwa nzete, zwa libanga, nioka freine, nioka aloba abi na ndimi boboma nga. Mais mokili obike, mokili obike, Nzambe mpe asalaka nioka, obike asalaka kutu nga avant bino. Donc ninga nakotuta mokili oyo tolo. Bon, nani nalakaki ye na ye swa ye o te, oswaka ndongo na so na mboka, oyo aswaka ndongo na mboka, azwaka taxi ayawa nga oyo balemba na mabaya na bango. Oza na raison, zonga na yo, bangisa soka ya pamba. Donc nandimi oboma nga, me ngai na bino na basala liboso o nga. Bon, ngai kuna ndeni mingi babeta lisolo na bino te. Bon, nga mpena na bino nani Nzambe asalaka va o nga. Bon, na boye swa nani? Bon, boyebisa nga nani? Bino tu boyebisa makolo na bino nani si na swa ye o te. Oncle ezomona mboka, mais oncle bino na mboka nga te, moto ayibi na yolo. Sikoyo yo awa okumisi, okangaki elongi ya ngungi yanga so olobi na butu, zelaka soki na soka bomaka bino bomi ngungi mosusu. Donc makambo balobaka na terre à terre sans raison. Combattant aza moto azotuna likambo nde na pharmacie babatya su pilipili, batuna likambo mpa fala tuna te. Yango moni mikolo baodo baodo bababe masombo babona yango, makambo yango batimbisi bato bacope. Komi oza na poto, ozwi 700 $ mpo onuire Congolais, yo Congolais. Nga tina bango so bati combattant na Rwandais na mpona nga Rwandais, Rwandais nabetani nga te. Rwandais saka nanga oganye bango tu match, tozwi coupe na mboka na bango, babundi te. Blanchard Mosaka, so otali bandeko nyonso bakombata, parce que ti ozolobaka wi mikolo na komolelanga babe masombo. Odo baboma cope na biso nyonso to atake biso mpe bajournaliste tokendaka soki nani papa chéri azobeta biso mpe toya na poto, cope biso nyonso toyedaya. Mais ntango so otali bandeko na biso bakombata, message nini okoki kopesa atake wi mwana mboka? Omoni équipe ya Extra Musique oyo elongoi mpa Roga Roga, batobeta soki Zénith semaine passée, mais na Brazzaville kuna kutu baboya élection, basalisa référendum, donc élection esalama te. Mais batobeta na poto, babeti motu te. Oyo elongwa mpa Roga Roga, otobeta na Londres, biso vie basali kwake réunion ya pamba, bayebeta ye réunion ya pamba. Ennemi ya Congolais aza Congolais. Congolais aza lokola mwana moke, opesi ye télécommande, akanisa bato baa na télévision, outa na télécommande fo apanzango. Nabeta nyonso ya TV ya masalanga moko kala te. Oyo puku aleka likolo wana, TV change chaîne, puku azonga so likolo ya TV, TV change chaîne. Natuni bango: puku TV ezalaka ya puku oyo to puku oza télécommande na TV oyo? Nasepeli nasomba TV, naso nasombi TV se na puku mpe bakotekela ngai toni babi bamonaki ayaka. Merci beaucoup. Komata bino eloko alukaka te. Vraiment, merci beaucoup. Eza question oyo bato tozosisa yango, eza question oyo bato baolela mingi. Clan Wenge esangani, réconciliation, même bato moni Marie Paul te rapele, Marie Paul amonani te na kati ya clan Wenge, ntango ye mpe aza moko ya bapilier ya clan Wenge. Question wana banzoko barépondre yango, mais ngai personnellement namona on dirait ndeko na biso Marie Paul arata chance wana kaka na premier jour. Pourquoi? Parce que photo bawera na bapapa chéri ta bakutanaki, ebimi 5000, 5 5 millions de vues mbala moko sur place. Natala baprojete Marie Paul, Aimé Bwanga, César Loboko na répétition bango mpe El Paris basali ya bango un temps Wenge, bamona ko botindi bango libaya. So tobimi, tozwa bakara biso tu, tokende pa lita su Bandal, yo koti na kara ya Didier Nzita. Est ce que nga na Mercedes na na kozela susu? te. Nakokende na mbala moko. Donc ta bamoni bango mpe ye mpe alexi kote oyo ondire ngai namonaka mpo na bongo. Soki afandaka na ye balinga babenda ye mpo ye akota kutu wenge avant manda chante. Ayemba kaskito. Izantala kuna nzino Clara ayemba mpe molanga malasi oyo awenge. Donc ye mwana amonaka miboma na ye mais eza makambo manzoko. Na tobeti na so mpe concert te bakozongisa ta mosusu lobi awa. Ese répertoire aza nango mpo date omoni da ba répété ezoleka. Bakoyembaka kaskito ti. Kuna eza nzembo ndenge ayemba yango ayemba. Vraiment. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka. Yo poche otyaki mbongo na yo mbongo ntina na poche pa na ndako no soki ozongi oyeba okeluka na cuisine basani te oyebika chemise ya bleu oyo ayemba nzembo ayeba yebi vocal ayemba soki babengi lelo ayemba ayemba kaskito ayemba vocal ayemba ayemba donc nga namonaka kaka no ndenge basalaka photo na El Paris ebomaka bango mpo bimaka deux photo mbala moko. Dernier message pour na bandeko nyonso to balanda yo mpe bao balingaka le 30 juin kaka nyonso distraction. Okay. Problème eza le 30 juin stade des martyrs on va redémarrer le monde artistiquement parlant. Concert ezala annulé te. Ezala annulé point. Yo esala mosala te. Fali mitemela na yo moko boma na boulot na. Bolika ya musique. Eza ya suka tosisa. Oyo tozoya distraction. Ndula nde le 30 juin. Mpona bolingi bocombattre yango esala bino nini? Tosisi bambote eza te hein? Mbote na Nzambe na Jésus na tete nde maboko bangi na Beno Londo asepa na avant na, na PDG Ali Maimona na Frank Keto mokonzi ya Villeneuve Saint-Georges na France donc voilà. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Tabouret du Savoir, émission qui a été présentée par moi, votre humble serviteur. Autrement dit, Zouma Tumba, le défendeur, ya ma maman, Ayaya Baxian, sous force d'essai de la presse. Si vous n'êtes pas encore abonné, c'est Nouvelle Tendance Télévision. Abonnez-vous, abonnez-vous. Soki Nzambalo la azongi te tokomonana na mikolo oyo ezali koya. Bye bye.